Yo Sandra, yo Sandra, baorchestre ebele otamboli tamboli tamboli na bango, oboya kotanga bakombo na bato na yo kaka Koffi Olomide. Koffi Olomide asala oni sozanga na problème ya Koffi Olomide. Yo esa Koffi Olomide boye afanda na Mont Fleury, ya olobela Koffi Olomide liboso ya Mont Fleury, lobisa Koffi Olomide boyeboye. Mpe Sandra, déjà okoma kosambela sikoyo, obimisa prophète na bino na nani? Ngai nayebi ke prophète Emmanuel Dodi aza vrai, vrai prophète. Ntango okomi na kosambela, tikala makambo ya kosambela. Déjà oloba deyaki na baTV, balongola oyo ya milimo soki ndenge nini, so balongola milimo ndenge nini, etika na yango. Yo ozolandaka mama internet, mama internet oyo keba. Sandra, tuna Manike. Nde aza nazokosela. Azokoseli makambo ti prophète Emmanuel Abadodi abata makasi, alongola ye mbaso ayaki nango, me alongolaki ye molimo moko te. Molimo nini? Esika badansi bazali, asubaka. Asubaka? Tineti kene mpe nabotaki de bana mapasa, babwakele mai ya moto, baosukule. Aboti bana mapasa? Eh, aluka doki. Wale mwana mobali abota bana. Eh, wale ala wale bande mwana bapetiaka bamerveille. Quartier Latin sikoyo wana, so Quartier Latin eza question eleki baorchestre tout na monde. Eleki na Maison Mère. Mosika yango ekufani. Maison Mère ekufa? Ekufani. Maison Mère bapapi Kakol? Ekufani. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Salut à tous les internautes de la chaîne Congo Essengo officiel plus télévision. C'est l'heure de votre émission Clégy Show, hein, une émission que j'ai le plaisir, l'honneur de vous présenter sur votre chaîne Congo Essengo officiel plus télévision, une chaîne qui vous informe, qui vous donne des actualités, des infos à tout moment que vous avez besoin. Je profite de l'occasion pour saluer Ridi Bonteke qui est derrière la caméra, la magie de la technologie. Moni nde navandi na plateau, ye azozwa nga, bino bosutukaka ebimi na baTV na bino. Moto asalaka magie wana eza Ridi Bonteke. Clin d'œil à toi, mon ami, mon frérot. Clin d'œil à toi aussi, mon bon, c'est Clovis Mfipa. L'argent l'appelle maître, l'argent l'appelle papa, l'argent l'appelle boss. So naobwaka ye, nalinga natya mwa kimia moko. Pourquoi pas à Miguel Dangote, Dangote ya mboka depuis les États-Unis, et pourquoi pas gouverneur de Washington, Frank Medi, mon frère. Aujourd'hui, je suis avec Landry Japonais. Tozwa mpena ntango osola par rapport à baspéculation, bamakambo ebele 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 ebele. Tozwa baéclaircissement nyonso tu ya Quadra Koraman na monoko na ye ya moto mosusu. Landry Japonais aza la bouche autorisée de Quadra Koraman. Donc soki Landry Japonais azoloba, eza Quadra moto aloba. Je sais pas si Ridi Boteke est déjà prêt amemanga pas invité na nga. Ouais, ndeko na nga, en tout cas bonjour à toi. Nayaki mpe santé no eza malamu, tozobela. Ouais, corps yembo. Mais na ndenge ya mosala ezalaka, esengaka kaka boye. Si si. Nga mpe naza na esengo mingi ndenge akomona nde tofai no plateau moko boye. Napesi na bato tu balingaka Landry Japonais, soda dsp libindi moko. Nape bango bambota to banitu balingaka nga. Napesi mbota to na pasteur na nga Salin Mwanda, pasteur Salin Mwanda na Malweka wana na city. Nape bambota to naopesa siko pasteur John Moponzi, akomisa mpena balongola milimo ya babar na Matonge, akomisa bato Matonge, bato to Matonge bandimi. Pasteur John Moponzi, napesi ye mbota trop. Mpe napesi mbote na ye moko mokonzi ya bamusicien tu ya Afrique, mokonzi ya bamusicien tu ya monde, mokonzi ya bamusicien nyonso tu, Nzamba musique, Koffi Olomide. Napesi ye ba napesi ye bamboto ne esika azali, awumela esika avandi. Ok, rapidement tozwa par rapport à baspéculation, bavideo ezocircule, Quadra Koraman na jeune fille moko boye, mais bazalaki mwa bato ebele. Mais ndenge ezalaka kaka, moto abandaki kofilme, oexplike biso Quadra auti olala na mwasi. Te. Mwa makambo asindi lekere eza mare aza wana. Te, bon, eza mpe bien. Yo oza journaliste, oza journaliste mpe monene na mboka oyo. Ntango biso balandi japonais, toyeba, toyebi ke bayozwa information sikoyo bien. Si, si. Ngai nalinga sikoyo tosolola no ndenge nini, totia video yango ndenge ebandaki. Nakobimisa yango na telefone. Ouais, déjà on a ça. Mais nga mpe nakoexpliquer mpe na ndenge ya telefone. Tosolola no mpe na ndenge ya telefone, mais bato mpe baotya bamona yango mpe ndenge ezali. Okoki koillustrer déjà. Ta video yango ndenge eza, video yango eza boye, totala yango ya Redi Masana. Napesi Masana nga Redi Boteke mbota to cameraman international ya mbinga. Ta ndenge ezali video yango, ndenge eza, bato bamona ndenge eyali, mpo bacongolais, biso bacongolais tolingaka ya mabe, ya mabe, mabe, mabe. Bato mosusu balingaka bolamu ya bato te. Tala awa, moni awa, oyo eza, omona, oyo eza Kofi Olomide. Omoni baya yo mibale, ozomona ya pembe, baya yo mibale, ozomona oyo alati chapeau na oyo alati ya pembe oyo. Baza bato ya sécurité ya Kofi, ya boss, boss Kaya Kaya. Kaya Kaya Moshi, moto apesaki bango. Mundele wana. Mundele, o mindele, omona mibale wana. Wana baza bagarde corps ya Kofi. Oyo ozomona oyo mutu ya patron, oreprendre. Si. Sikoyo omoni fille oyo, fille oyo bayaki na bato bayaki makambo ndenge ezalaka kaka. Bato ya bato ya contrat ya Kofi. Ouais, c'est ça. Bastaff ya Kofi nde eyalaka, bayeba makambo ya bacontrat. Bayaki na bato na bango, bango bayaki boye. Sikoyo omoni bato ya mibale wana, oyo bato balobaki oyo bakangi Kofi, oyo bata te, oyo eza basécurité ya Kofi, bamaître ya Kofi. Na niveau ya Na niveau ya Afrique Sud nde bazalaki kuna. Eza nango lokuta. Toyo elongwa awa, awawa awa eza ndenge nini? Bacamion eyaki, bacamion ebele. Bacamion ezalaki, bacar eyaki ebele. Siko bango batuni ke, ah, fille atuni Kofi Olomide soki Kofi Olomide akomata na car na bango oyo bango bayaki nango. Te, Kofi alobi na bango te, na omata na car oyo. Omoni, alakisi car na bango, aolakisi car oyo bango bayaki nango. Yango mutu na bango ye abengi ye oyo neti omona basécurité ya boss wana. Ya Kaya Kaya. Basafa ya ye mo ya moto ye bango ya car na le bango. Boss Kaya Kaya Mouche. Omoni ndenge eza nango lokuta. Mais sikoyo pourquoi bagenre bamakambo boye, la plupart ekomelaka Kofi Olomide, bamusicien mosusu? Te, Kofi Olomide aza star. Kofi Olomide aza star, excuse, Kofi Olomide aza grand star. Kofi Olomide aza musicien moke te. Kofi Olomide aza grand star, donc grand star soki otanga to na ndenge toza boye, tozalaka na toza na kati ya mokili ya so, toza na bamusicien, na toza na artiste na musicien. Bato misusu bazaka baartiste, mosusu baya bamusicien. Neti baartiste? Siko artiste, artiste mpenza baKofi Olomide, po Kofi Olomide akokosala théâtre, Kofi Olomide akosala eloko moko boye. Kofi Olomide aza mpena mama na artiste. Kofi Olomide aza musicien monene. Omoni, ntongo ezalaki na monde liboso, ezala ozalaka Michael Jackson. Michael Jackson asali boye, Michael Jackson asali boye, Michael Jackson aza na succès ya makasi. Eza mpe lokola Kofi Olomide. Naoyesaka bafan na biso tu ya Quartier Latin, na bafan oyo tu balingaka musique ya bien, na bato tu balingaka baresponsable, tu bayebaka eloko eza nango te. Yango likambo moko te. Eza ndenge nini? Ntango Kofi azoya na ye, bato nde bato nde bagarçon moso boyoka voi na ye wana. Ye ana ozwa ndeka video na ye, asali ka video ndeka sentiment na ye, ndeka mpo atumbola omoni, alobaka te Cindy Le Cœur otikali, tala Kofi ye na moto. Eza nango eloko moko te. Est-ce que c'est vrai aussi, Cindy Le Cœur atikali? Te, Kofi, Cindy Le Cœur akende Afrique Sud te. Ah, ok. Akendaki te. Yango wana mpe mosusu aprofite. Te, vi aprofite nani? Mpo bazala toujours na mer, tomona. Te, vi aprofite na eloko te. Akofi Olomide akoprofite na eloko te. Aprofite neti nani? Clin d'œil à toi, Agwada, mokonzi ya mboka. Te, Kofi Olomide aprofite nani? Kofi Olomide na te aprofite na eloko moko te. Kofi Olomide aprofite nani? Aprofite na eloko moko te. Ntango bayaki, ntango bakomi, bauti bamo France, ntango bakiti, bazalaki fe bazwa vol mamo, baya mamo, bakita moko Afrique Sud, mais yosala mo makambo, bayokita nini Kongo na ntango bakiti Kongo, Cindy Le Cœur atikali. Kofi Olomide mamo a rapidité, taka contrat motu ne basignaki, faut respecter yango. Kofi Olomide a rapidité mamo Afrique Sud. Ntango akomi na Afrique Sud wana, esengaki ndenge nini? Esengaki ke orchestre esani elanda lundi. Mais namoni mpe concert mo abeti wana. Tobeti concert. Na groupe ya kuna o? Eza concert babeti wana, ndambo bazwaki na Afrique Sud, bamusicien ndambo bazwaki na Afrique Sud kuna, ndambo bautaki Quartier Latin Fashion. Ah, ok. Ezalaki ko abeti solo na ndulu wana, eza Thierry Mogratana na drummer na danseuse moko ayaki wana. Okay. Mais qu'est-ce qui se passe avec bacombattant? Tomoni Kofi Olomide, baninga bazalaka na bacombattant moko, banga ye azokangisa bango minoko. Qu'est-ce qui se passe? Eza bato mosusu balobi non, eza bacombattant da bolesi na bino mbongo, yango wana vi akomanipuler bango bongo. Mpo nasilisa no histoire ya liboso, mpo na oyesa bafans na biso tu bazala bango calme, eloko moko te. Kofi Olomide ya moto ya bajeu wana te, ocomprendre? Kofi Olomide na bajeu wana te, o boyeboye te, mpe bafuti deya bamboka te lokola nde tiketeke olala na mwasi na mopono o na yolo te, wapi basali boye te, balwa mpe eza mo ebele. Eloko wana mpe ezalaka te. Niveau ya Kofi Olomide eza niveau wana te. Bato batalongwa na eloko wana. Toyebi ke bato nini balingaka kaka batumbola kaka Kofi Olomide. Bato misusu basala ba internet, so kombo ya Kofi Olomide etangami te, baolia bien te. Donc eza mpona baloba bongo. Mais information mibale otuninga wana, question mibale otuninga wana, bacombattant, Kofi Olomide nde aza vrai combattant, aleki bacombattant nyonso tu bana na kati ya Congo. Kofi Olomide ya vrai combattant, combattant liboso oyo abundelaka na makambo ya Congo no eza Kofi Olomide. Oyebi mpo wani? Kofi Olomide na disque na biso Force de ayemba bana Congo. Oyoka nde Kofi ayemba Affaire d'état. Affaire d'état. O bana Congo yaya, otala, yoka nzembo wana, oyi maloba Kofi alobela. Si si. Combattant yango akoloba maloba bongo. Toyei kolongwa wana, Kofi olobela, yoyeba nzembo ya nini ya IGF. Taninga aloba, aloba ebele. Kofi Olomide mona vrai combattant, vrai combattant non, eza na Kofi Olomide. Soki réellement ye nde moto aza vrai combattant, il fallait bandula ezala nango, ye abetaka na ye. Kasi omoni te bamo vrai combattant, tomonaki bato mosusu bakendaka Afrique. Après Kofi Olomide aya Afrique, bakese mosusu ekende Afrique, babetaki. Banani? Oyo omona bango te, tokotanga bakombo te, mais yo yebi, ezaka baorchestre kaka ya baorchestre kaka ya bawenge kaka bakendaka Afrique, babeta te, babeta concert te. Suka basuka bavandaka na boîte, basala ye. Mais Kofi Olomide abeti mama na concert. Kofi Olomide aningisa Afrique mabe mpe Afrique ya wapi? Na kati ya Cape Town. Parce que ngeloba nini bino? Bapesi mpe Kofi Olomide makambo wana eza esili. Kofi Olomide eza soignant, motu tu akobeta na Afrique, akobeta bien. Ebosco na poto. Kasi yango nazoyi biso te, combattant ya bien nanu, oyo ya bien nanu eza na kati ya Afrique, po biso no towana baafricain, baEurope ane nango na basima. Yamoni Kofi Olomide abundi na bacombattant, ayebisi bango vérité, asololi na bango. Déjà tolobaki kutu ozwa minute ebele ebele te, tozwi yo mpena des passagers, tellement c'est la famille. Opesi biso mpe action wana, exclusivité. Je salue Papi le Prince, molobeli ya Werrason, napesi ye mbote. C'est vraiment ndenge yo oza, ndenge mpe levi aza. Te, ndenge naza te. Nga nalandi Japonais, Quartier Latin. Nga na likolo ya lokwa baorchestre, moni baorchestre, baorchestre tona baorchestre, baniveau baniveau. Quartier Latin sikoyo wana so, Quartier Latin eza question eleki baorchestre tout na monde. Eleki na Maison Mère. Mosika, yango ekufa. Maison Mère ekufa? Ekufa. Maison Mère ya bapapi Kakol? Ekufa, ezalaka su te. Maison Mère eleki BCBG? Olobi? Maison Mère e Quartier Latin eleki BCBG? Mosika, yango mpe ekufa. Parce que bon, orchestre ni eza en vie? Orchestre biso, orchestre oyo biso niveau na biso, niveau Quartier Latin, niveau Quartier Latin eza baorchestre oyo tokotangaki Michael Jackson mpe orchestre ese kufa mpo akufa. Biso toza, toleki baorchestre tout ya monde. Quartier Latin biso alobi no bopwani. Pwani. Quartier Latin international eza na Congo, Quartier Latin fashion eza na Europe, Quartier Latin Kofi Olomide eza na Amérique. Ntangi nango keseni baya bongo. Te, me wana mpe kokima badépense. Oh, badépense nini? Mise na poto. Oh, badépense ya nini? Tokendaka na bango, tokendaka na bango, tokende kaka poto, ezalaka bongo. Est ce que na minute nde bwana Quartier Latin Kofi Olomide na Amérique, Kofi ana mposa abeta na Amérique, bomema lisusu bato na Amérique? Tokende kaka o. Abosiko bao bakuna. Oyo basala bakobakisama mpe kaka. Mwa teke esa désordre. Te, eza désordre te, eza ke patron balingaka Kofi Olomide, aza motu balingaka Kofi Olomide, bamise tu basepelaka na ye, mise tu asepelaka na Kofi. Badisque ya na marché nde mpena bolobake bwa likolo ya BCBG, oyoka balle de match te. Te, disque ya malamu bayebaka yango. Yoka, nayebisa o Disque ya malamu bayeba yango na bacontrat na badéplacement. Moni Koffi Olomide, banda les jeunes ebima, eyelasaka les jeunes ebeti daze. Koffi Olomide aofanda te. Neti na minute oyo naloba, nobi Koffi Olomide aza Aza na minute oyo nayebi so ndenge aza boye, ala Tanzanie. Alongwe da Afrique. Alongi déjà Afrique Sud, ako déjà Tanzanie. Moni disque malamu bayebaka yango. Sikoyo. Disque malamu bayebaka yango teke patron, banda disque ebimi, avandaka na kiti, banda avandaki na kiti te, bongo te. Sikoyo disque oyo patron avandi na kiti na kombo na oti otanga. Neti disque ni? Balle de match. Chance nga nabeta na nga balle te, nga na nga basket te. Fuzi ya bato bapari fo. Oyebi moro te mpe ezoya. Nini? Moro te. Te, wana eza makambo bajudoka bakepesa. Wana makambo etali ve na biso awa ya sport. Nani o ve na so akomi ministre ya sport? Nani ve na so Kabolo? Wana makambo na bango. Mais tu es quand même informé, oyeba ke président Werrason Igo de la Forêt a lancé moro te il y a pas longtemps. Te, nayebi yango te mpe nayeba makambo yango mpe te. Te. Ezokese mo koko boye. Badisque oyo oyebi eza na marché, eza badisque. Badisque nga nayebi eza na marché, nayebi ke bato babwaki, nayebi ke Gali abwakaki, Inos B abwakaki disque mosusu. Naozela ya mese bisombasomba, oyebi ye, Bina File, disque ya Bina File. Mpe naozela disque ya les grands formateurs. Oyebi les grands formateurs? Nani? Capuccino Leboga. Oh, Cappuccino grand. Grand formateur, ye nde mpona grand formateur. Yoyoki Formule 7 te? Nini? Formule 7 ya Fally Ipupa. Ah? Formule 7 ya Fally Ipupa. Bon, nga mpena nayebi makambo wana te, ah. Skodo oyoki ya Fally te, me ozela ya Liboga. Omene biso mutu azelaka eloko aye ayebi so azosepela. Akomi le grand formateur. Azalaka grand formateur bana kala, aforma. Aforma na Yo mona te, benda la sersi petit ya mokusi, chanteuse ya mokusi, aka formateur. Kombo mpena ya formateur asolo e Capuccino de Boga. Ah, ye moko baforma ye, Cappuccino. Baforma ye wapi? Pa Werrason. Nango ayebi si yo. Kuna eza Capuccino aya deya na pembe na ye, aya deya na bien na ye. Ebo kuna pembe eza. Baforma ye na nini? Bayemba te, kuna ezalaki. Baforma ye na nini? Yo balakisi oke balakisi nde balakisa Capuccino ndenge ayemba boye te. Capuccino aza grand formateur. Wana nde ayebisa bi. Ayebisa te, me nga mona monaka. Ah, ok. Eh. Clin d'œil à toi, Cappuccino Leboga, bambote na yo bisika ozali. Natalaki yo na Philippines et puis félicitations, Cappuccino. Ah, osala bon. Eza lokola neti biso biso Quartier Latin, moto banda makambo ba ya ba ya bekiri oyo komoyoka lelo. Bekiri nde. Oyoki ke o bagaulois. Oyoki ba o ba o ba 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 bato oyo tozoyoka yoka neti misuku nalobaka te. Bino bandango nde. Mpona biso bakofifili kala. Oh, mais bawenge men mpe bazala. Te, wana ezala te, esika na ozala te. Biso deya kala de makambo deya tozala nango. Mpo ani mpo bapecho neti bapecho neti banani neti ba Banani? Babenga bao banani? Bawangila so banani ba babenga bao banani? Azoyeba te so. Bawangila oyo banani? Bato oyo bawangila oyo ya nini? Banani baza bafanatique ya orchestre nini? Orchestre bapeti mo ba bawangila boye. Bawarrior. Bango kutu baa ndenge nini? Eh. Bawarrior baa ndenge nini? Bango baa bato ndenge nini? Moni bachaine oyo bazelaka baketi so baniki, oyebi chaine moko aza na keti moko. Eh. Aniki keti, atia yango likolo ya ezela ekauka. Eh. Eh, bango baa bongo, bafenia na makambo. C'est-à-dire, ah, oyebi teke na miso bafanatique oyo, à part nde grand prêtre oyo Anson atika oyo ya ngwasu, ma etikali ya bawarrior. Basala nini? Ah? Basala mais nini? Baboostaka toujours musicien na bango, baboostaka ye. Prince Babia yo wana bandaka bafula ye, tomona so badanse. Prince Babia. Eh, Prince Babia, nga apesi bango kaka devoir, so badanse, bakomisaka nzembo Prince Babia 1 million. Bon, so bakoki kokomisa te, bazongi pa Prince Babia ye Quartier Latin. Fin azongisi mbamo wana ezaka bato bakofilme, basala makambo, batondisa bastade, bato basala bato bakofilme. Biso okomparaka te. Eh, Quartier Latin ya likolo. C'était là Landry Japonais. Tozwi mwa temps osola na ye. Une dernière question mpo tobeta, ozwa te mbele te. Napesi kaka grand prêtre Yaniki bo eh, Yannick Bongondo. Yani Bongondo. Directeur. Directeur. Ya sola mingi. Ye kutu koloba te. Ya sola mingi. Eh, ye kutu koloba te. Yani Bongondo, napesi mbuta to esika azali. Oyebi quand même baévénement eza na ne oyo? Baévénement nayebi Eh. te, nga nayebi moko, nayebi ke baévénement na biso nde ya Quartier Latin. Oyebi te ke Ferre Gola le 24 juin? Wana nayebi ke Ferre abeta. Félix Wazekwa. Ferre, en tout cas Ferre, merci beaucoup Ferre, aobuka martyr wana. Félix Wazekwa. Wazekwa, oh, Wazekwa kutu koloba te. Wazekwa kutu, Koffi Olomide déjà asala video, bomoni yango te? Te, ya Koffi, ya Wazekwa kutu koloba te. Koffi Olomide eza tindaki deya bafani bakende basoutenir ya président Wazekwa mpe esimba. Héritier Wata, Goga. Goga kutu koloba te, moto na tembe. Paraît-il, information eza nanu filtré te, Fally mpo papa kozonga le 29 octobre. Surtout wana ye makambo yango te, wana yebi yango te. Oyebi te déjà? Non, chute, on chute déjà petit à petit. Nde boyoka nde nini nde kisi nzora olela Fally aza ne pa Wata, nde bobebisi vie na ye. Babebisa vie ne ndeni? Kisi nzoka asala na Quartier Latin te. Nga Landry Japonais mona oconfirmele yango, kisi nzoka asala na Quartier Latin te. Kisi nzoka aza pire petit ya Koffi. Kasi asalaka nde orchestre ye asalaka eza pa Héritier, azongi mpe na orchestre Héritier. Te, mpe Héritier azongi te, aolela batiki. Bon, nga nayebi sikoyo, nayoki nini apesi information, nga nayebi azongi mpe Héritier. Siko bino esa ndeni moto azali epa na bino, ayebaki koke États-Unis, akei te. Nga na obetela yo. Ntangani amemaki ye France, Espagne. Nga na obetela eloko omona, olobeli oka eloko omona biso ya suka ya kaka kendeni ke motu na motu na makambo na ye. Biso toa bato bapresse te na vie. Biso balandi Japon, to afidèle toujours na Koffi Olomide. Yango napesi information, Kisi Nzora azalaka na Quartier Latin te. Kisi Nzora aza pire petit ya Koffi. Mais boyebi quand même ke bomemi États-Unis. Wana makambo na bango na Koffi nde basolola, wana makambo na bango. Mais ngai napesi okana soki ye ayaka bote, asalaka nde mpe Héritier, Héritier mpe azongisi ye, eza makambo na ye. On est arrivé à la fin de notre émission, de notre entretien. Tous pendant moi temps sur là. Na Landry Japonais, rapidement, ba programme, ba dédicace. Ouais, programme orchestre kaka. Programme orchestre na bisa bato tu balingaka Quartier Latin na minute Koffi Olomide. Merci beaucoup na bato tu bayembi Koffi Olomide na kati ya Afrique Sud wana. Ba leader mosusu bakende ba Afrique Sud, bakende na bango ba tourisme, baketala kaka. Mais nzoka nde eloko moko te. Mais merci beaucoup na Koffi Olomide, abuki Afrique Sud makasi. Baimage eza na otiki eloko kutu baolakisa yango, eleki mpena kitoko. Bave na biso bazalaki bave na nga, bave na nga mpe bawuti mosika oyo mikolo. Airtel Man, ve na nga Airtel Man, Ogiki Ngombe, Airtel Man, ve na nga Ogiki Ngombe, napesi mbota trop. Bagrand déclara balongo wana, balongo mpena banda bangola, Pablo King, balongo mpena banda Angola, aye mama otia Afrique Sud. Babruno Lubika, mbongo propre, Afrique Sud tombe. Motu moko aloba te, Koffi Olomide azongisi miziki na Afrique Sud, bato bakoebeta na bango, eza na oda ya kimia, bobeta na basala minene nde Koffi abeti. Mpe ya mibale, nasa bato na minute oyo, Koffi Olomide na Tanzanie, akesi concert. Akomi otambola ni plus ye. Te, okesi ekei ti sikoyo, okesi elandi ye mpo na Afrique Sud ecompliqué makambo ba visa. Mais na minute okese na biso ya Quartier Latin international. Eza mpe mpo bamisien ebele voyage voyage na bao balongwe lowa ba. Te, eza nango mpona bongo te. Te, bango tona balongwa, balongwa te. Koffi Olomide esi tosolaki no, Koffi Olomide azaka Koffi Olomide. Bango kutu makambo tobeta yango te. Na minute oyo, ba Quartier Latin international oyo baka na kati ya Kini balandi Koffi Olomide, baa na minute oyo na Tanzanie. Après Tanzanie, tolongwa wana, tokima mo Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire sikoyo tokesa sikoyo anniversaire ya Quartier Latin, 45 ans ya Quartier Latin. Na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire, tofete surtout na Côte d'Ivoire. Silisa na badédicace parce que mpona kosukisaka, bato balingaka Landry Japonais, soda DSP libindi moko, napesi mbote epai ya ve na nga Dorta Dekana, napesi bambote trop ya mare na nga Gracia, napesi ve na nga Bruno Lubika, mbongo propre, napesi su mbote lisusu na mokonzi ya badéclarant nyonso ya Congo, Pablo King, ya mare na biso Poupete, napesi bambote trop. Mpe napesi ka couturier na biso Kipelekese wana. Biloko bato etongama wana Kinia, eza nango te ke bato misusu babanga te, eza biloko etongamaka na Kini. Kaka couturier na biso Kipelekese, bos Kipelekese na entra mwa Mobutu wana, aza wana. Mpe na obosana te, napesi mbota to epa mare na nga Karine Badiama. Donc mikolo eza Karine Badiama. Karine Badiama. Na Lyon wana. Na Lyon. Na kati ya Lyon wana, mare na Karine Badiama, napesi mbota trop. Même Miguel Dangote ya mboka millionnaire, ah, na maso osalaka mpona nga mona mpena Landry Japonais. Na Turquie wana nani? Miguel Dangote. Miguel, Miguel, Miguel Dangote. Dangote. Dangote napesi ye mbote to esika azali millionnaire. Nayebiki mosala esalama tokomona yo. Napesi masa na kati ya Turquie wana masa na nga Peggy Jonker. Carte ya suka Peggy Jonker bota trop Seda Muzuri sana Junior Mundele mais c'est cordon. Bambota trop na bino Landry japonais soda DSP yo. Nayeka mpona expliquer bato bato bana loba loba trop. Okofelo Olomide asali te Koffi Olomide asali na eloko moko te. Eh, oyo baomona wana mindele wana baomona wana baza ba garde corps ya Koffi. Nala soso ko video mosusu mpo bato bamona sikoyo baza ba garde mpo omona yango te yango tala yango bien omona ke tokomi na suka tosuki na biso mais mpo omona bato bamonaki bamonaki makambo ngana na biso eza ya solo eza mamba lokuta te eza mamba bavantire te mpo toyoki kosola no ke mpo bato mosusu batika baanalyse tomona bato bakovandela yango excuse mais tant ezokende en cours en cours derrière seke tokotia yango eh. seke okotia yango ofo tiela yango bato mpo bato bamona bamona mpena ke eza likambo préféré kutu totindela nga yango mpo bato bailisa ah boya nga na otindela yango mpo otiela yango bato bato bamona ke bamona bamaître ya Koffi ne bala mpe so bamona kati ya conférence de presse ya Koffi Olomide na Afrique bamaître yango bango bafanda pembe na Koffi ba basécurité ya Koffi eloko moko te Koffi asali Koffi Olomide ala problème ya motu moko te batika Koffi Olomide avanda kimia bon eloko tokompanaki na bachaîne na bango so batangi komba Koffi Olomide te bakozwa bavie te. On est arrivé à la fin de notre mission. Millionnaire Miguel Dangote ya mboka mona biso, pourquoi pas Asiana Fikir, la banque centrale c'est nous, hein, mwana papa Hassan Fikir, je te salue, la banque centrale c'est nous. Mpe na suka na obakisela eloko moko boye wape na masa azwanga bien na obakisela eloko moko na oyebisa peti wana Sandra ntango motu Sandra so ozoyoka nga landi japonais na opekisa yo nazopekisa oku te me naolobela yo eza ba vérité te. Oh, aloba mamba lokuta, aloba mamba lokuta, aloba mamba ya solo te. Abima nde na quadra. Yo Sandra, yo Sandra, baorchestre ebele otamboli tamboli tamboli na bango, oboya kotanga bakombo na bato na yo kaka Koffi Olomide. Koffi Olomide asala oni sozanga na problème ya Koffi Olomide? Yo oyesa Koffi Olomide boye avanda na Mont Fleury, ye olobela Koffi Olomide liboso ya Mont Fleury, lobisa Koffi Olomide boye boye. Mpe Sandra déjà okoma kosambela sikoyo obimisa prophète na bino na nani? Ngai nayebi ke prophète Emmanuel Dodi aza vrai, vrai prophète. Ntango okomi na kosambela, tikala makambo ya kosambela. Déjà oloba dayaki na batv balongola oyo ya milimo soki ndenge nini, so balongola milimo ndenge nini, etika na yango. Yo ozolandaka mama internet, mama internet oyo ke keba Sandra, tuna Manike, tuna Sandra. Soki ozoluka succès, eza succès te. Loba makambo eza bien. Nde aza nazokosela. Azokoseli makambo ti. Atapa na ye mama Liodo te ndenge aloba. Sandra ndenge aza wana, Sandra ndenge aza wana mpe azoyoka so te. Bino kaka Cindy Le Cœur, Cindy Le Cœur, Cindy Le Cœur asala bino nini? Ntango yo Sandra obeti na kati ya Quartier Latin, eza na biso bien. Ntango Sandra abeti na kati ya Quartier Latin, Cindy Le Cœur azalaki te, Cindy Le Cœur azalaki te wana. Basala bapatience. Ibembo. Eh. Wana baza na bapatience ya bino ti bolongwa longwa bokenda yo lisolo kaka ya Quartier Latin po wani. Ok, on aura le temps de la parler. Sikoyo yango nayebisa yo, ye Sandra ndenge aza wana, balongola kaka ntango akende église. C'est pas prophète, pas prophète aza na makasi. Prophète Emmanuel Abadodi abata makasi, alongola ye mbaso ayaki na yango, mais alongolaki ye molimo moko te. Molimo nini? Esika badansi bazali, asubaka. Asubaka? Oyo na biso vérité. Sandra Lina asubaka? Oh, yo nanda pembe wana ese yo ndimi pembe wana ekotula na kati ya Congo, ezalaka na mobali te, ezalaka na gutu te, ezalaka ata na motu moko abengaki ata na nzela te, eyalaka te. Pemba Sandra Lina. Oyo azalaka na moto. Azalaka monoko fort. Oyo biso monoko na esika suka ne palandi japonais. Yango so keba na komba Koffi Olomide mpe keba na komba Cindy Le Cœur. Beta masolo na yo, beta masolo baprophète na bino, beta masolo église na bino. Ndeti ndeko na kota, ndeko na akenda wale, aza na wale na mikili. Nani? Oh, boyebi teke keni piana na wale. Wale na ndeni? Oh, wale eza ndeni oyo motu aluka doki. Aluka doki. Avai na kati ya ndako yakwa mwasi oyo aboti neti keni mpe nabotaki de bana mapasa, babwakele mai ya moto, baosukule. Aboti bana mapasa? Eh, aluka doki. Wale mwana mobali abota bana. Eh, wale ala wale. Bande mona bapetiaka bamerveille. Merveille asoutenir ne omba ekomi. Baza ndenge moko, bato baza na bawale, bao bala wale, bana ta koloba te. Yo mpe so okeye. Tenga na ndenge moko, tenga na kota wale te, esengaka courage. Eh, biso bato tozokoti mamomoni mamo na tambe mona Junior Mundele, makambo evandi. Landry Japonais. Yango ezosanda, keba. Keba na komba Koffi Olomide. Le message est déjà passé, on est arrivé à la fin de notre émission. Merci. Namoni Edi Bonteke atie biso mosapi likolo. Miguel Dangote ya mboka, ya mboka mona biso. Ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez.